Mi moment oyo to partage la parole na yo. Saint-Esprit, kamba biso, sunga biso. Nguya satana to paralysa on a makila na yo na kombo na Yesu. Saint-Esprit, le consolateur, consoler biso na kat na bo moment oyo. Papa, nous surtout to partager les lieux de la malobeko ou te pa na yo. Papa, mome ko ki kumisa kombo na yo, komone kumisa ma na kombo na Yesu, tolobi amen. Amen. De l'autre, tous partager le thème de Ali, chacun a sa rêve. Moutona moutazaka na rêve na ye. Na ebite ceux qui rêve na yo ezalaka nini. Moutona moutaza na rêve na ye. Rêve na yo, opansaka nini, okanisaka nini na kati ya vino, rêve na ezalaka nini. Tous partager na livre Genèse. Tous partager na livre Genèse chapitre 39 verset 21 à 23. Tu partager sous le même livre à Genèse, chapitre 41, verset 14 jusqu'à 15. Tu vas dire que dans le livre, il y a Genèse, chapitre 39, verset. Genèse, chapitre 39, verset 21. La Bible dit l'Éternel fit avec Joseph. Et attendit sa bonté sur lui. Il lui dit, gagnez à faveur des chefs de la prison. Celui-ci plaça sous son autorité tout obtenu qui était dans la prison. Et tout ce qu'on faisait passé par lui. Les chefs de la prison ne s'occupaient pas du tout des placés qui étaient sous les responsabilités de Joseph. Parce que l'Éternel était avec lui et faisait réussir ce qu'il entreprenait. Genèse 49, Genèse 41, verset 14 à 15. Pharaon fit appeler Joseph. On s'est placé de faire sortir des prisons. Il se rasa, changeant de vêtements, et tandis que vers les pharaons, Pharaon dit, Joseph, je fais un rêve. Personne ne peut m'expliquer. Et j'ai appris à ton sujet que tu peux m'expliquer un rêve après avoir entendu. Verset 16. Joseph te répondit au Pharaon, ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donne une réponse favorable au Pharaon. Amen bana nzambe. Amen. Tozo partager mutu na mutu azaka na rêve na ye. Rêve ya Joseph asalaka, nzamba atelisaka un jour famille na ye ba fuka melaye. Que aza mwana étoile, aza mwana bilaka. Étoile a mutu monde atenere ba mona ango. Mais na bilobela na biso, nenge biso tozalaka boye. Nzambe penza nasalaki kope moko na gagné mbongo nazalaki na boya nasala na projet moko nasala boya mais tokanisaka masolo tout obetelaka bato on dirait batango tozalaka mapasa bamapasa kutu tanto kutu namona bamapasa na poto kutu tanto baoyokana te namona mapasa mosusu na poto nzoka ye mutu atia lipasa na ye femme de nuit donc lipasa na ata azwi mibali ndenge azobota afandaka na bango te donc vrai lipasa oko obetela songe na yo oko oexplike likambo na yo ezala Yesu to pasteur na yo oyoyo oza na révélation na kati na ye. Amen hein. Donc tant tozaka na mutu na mutazaka na rêve na ye koko memiso ngambo. Rêve na ye koko memo pe na prison. Rêve na ye pe ko kanisa yo. Joseph tango atatolaka rêve na ye et yaka ko se trouver nini bateka ye. Batie na kati ya prison. Mais tozo parler que chacun a sa rêve. Rêve ya Joseph ememisaki na kati ya prison bateka ye. Vina ye kangama akoma boloko alata bilamba ba prisonnier mande fo etikala
akomasalité aliaka selon ndenge chef ya prison azopesa bango ndenge omoni na monde ya spiritualité okobala okozala na ndako mais na monde ya spiritualité bakokango mpe na prison vie de prière omona mikolo wana vie de prière emati kati no mikolo mosusu mpo okiti moto aza emprisonné akotikala sekretare azalaka dynamique na vie de prière okozala mpe dynamique mais prison ya famille ekobundisaka vie na yo ekobundisaka bomoi na yo parce que bayebi rêve ya frère oyo bayebi rêve ya sœur oyo so totiki ye loba osamaka minene loba okeye liboso yango moto na moto azalaka na rêve na ye mais nazo parler sur chacun sa rêve mais le deuxième volet nazo parler les rêves de l'avenir et les rêves de la captivité rêve mosusu yo mozala nango kabi biso nde bakanganga boye biso na famille na biso bato babongaka te parce que ozalaka na rêve mo oyebi na famille na bino bato babongaka na bango te ozala na rêve mo oyebi teke bino mpo bokendaka na bino liboso te ozalaka na rêve mo omona bandeko na bino bazo badéception ebele yo mpe rêve na yo otikala nango neti baémotion bepardonne eti baémotion moko boye ondima tono teke ndenge oza wana un jour nzambe akopambola yo ondima ndo mpe teke un jour nzambe akopesa esengo sikoyo lelo monde ya molili echange bato tokangi bango na baprison bato tosali bango ndenge nini babimisi baserviteur ya nzambe bandoki babimisi bato baye na nkombo ya nzambe ya misala mabe baye bachange baye na batemwa kitoko oyoka mpenza oyo mpena bayebisi bino ke oyo ezali mpena avion ya bitumba mosusu bayebisi yo oyo mpena ezali klasi ekangolaka bato mais tala na kati ya classe wana ekangola bato combien mais motu tanga tala alobi nga mpenza famille na biso rêve na biso tobongaka na biso te tika nakende na nga na classe oyo ekangolaka bato mais auteur ya classe wana tanto ayebi rêve na yo momona obeta esika wana eloko ozala koluka ozwaka mpe yango te mais rêve na yo ekokotiko kaka ndenge wana te mama ta makambo ezosimba te papa ta makambo ezosimba yo te luka ntango nyonso vie de prière luka nzambe akangola yo kotia elikia epai na bato te parce que Joseph ntango pharaon azotuna ye alobi ce n'est pas moi oyo akoki kopesa explication ya ndoto oza nango mama ce n'est pas nga moto nakoki kopesa solution likambo oza nango ce n'est pas nga moto nakoki kokangola na prison ozalaka nango ce n'est pas moi nga moto nakolongola na bahémorragie ekanga yo mais c'est le Dieu nzambe moto akoki kokangola yo bata mokili bamonaki etwali na yo bayebaka yo kozala motu monene bayebaki yo kozala mwasi boye mais baye kozwa yo batie yo na ini prison moko boye bakangi yo na prison moko mais nazotanga na livre ya Genèse 39 babi Joseph akendeki kotala parmi bato wana akendeki kotala motu mosusu bato wana misu baye na kati ya prison lokola ye na kati ya bible na Genèse ezotalisa biso ke Joseph ntango akutanelaki na bango bakomi koexplike Joseph tala makambo biso tolali tala tomoni boye donc Joseph il avait fait une déplacement mama tanto makambo misusu na vie na yo faut sala une déplacement ya mentalité ya kolongwa na mentalité ba captivité. Amen, hein? Yo moko muto kolingo longwa na makanisa maboza kanango na baposa maboza kanango na ba rêve moko zala kanongo neti vie ko simba te neti bo moine ko simba te yo muto ko sala quelque chose nzambe muto ko aider yo. Joseph alobi na livre ya Genèse 41 alobi ce n'est pas moi alobi ezangaite eza nde Dieu mutu akoki kokangola yo rêve na yo kokisama eza nde nzambe akoki kopesa yo explication ya ndoto na yo eza nde nzambe mutu akoki kobimisa na prison ya famille eza nde nzambe akolongola yo na situation oyo ozalaka nango eza nde nzambe oyo aza na kapasité apesa yo ata bana mapasa eza nde nzambe oyo akoki kopesa yo nationalité eza nde nzambe akoki kosala yo faveur okoma mutu eza kaka nzambe. Nabengi frère na moko lelo bo akrake tikanga nanu lelo mutu esalinga pasi na bi my frère mutu ko salo pasi ndenge na bia kote obana kuna na tika okuna basalanga boy okuna babenga musalango pe na zwaki boye na bi frère na vie faut toujours ozaka na rêve
soki bana na yo bayebi ke papa na bango azalaka na poto yebaka ngo ata un jour bakoya kaka nzambe aza nzambe bafaveur soki yo oza na poto meme ata bandeko no baza na afrike kodécourage te seke nzambe wana atindaki yo ayebi ata mokolo moko akolongola prison ekanga bandeko no baya na poto te akobuka prison bakanga bana no baya na poto te akobuka prison bakanga yo osimba bana te akobuka prison bakanga yo obota te akobuka prison bakanga yo ozwa mokanda te akobuka prison oyo baboya esengo na kati ya vi na yo soki nzambe wana atindaki yo na poto aza na mission na kati na yo mais ata prison ya famille eza soki Joseph tozobeta masolo na ye azalaki muto nzambe ayebaki azalaki n'importe qui te azalaki mwana ya descendant ya famille ya Abraham mais bakangaki epe na prison lelo bako nzambe akotika pe yo bakangi yo na prison likambo moko boye okangami na prison likambo moko boye ozonyokama nango ozolela mokolo ezanga na kobika mokolo kobika nazalaki komona kaka bato msu mpona kobengisa mutu kobengisa mutu lelo ekoma chere otya boye mais ntango ekomaki na moma ya faveur oyo nzambe apesaki ngai nako kobengisa Claudia napesaka mbongo ndambu naexplike frère wana bi frère ngai ntango moma ekokaki obeti mpo okeba 12 ans ba 13 ans na mikili okende 14 ans 15 ans omona obengisa te osala susu boye mais ntango nzambe oyo amemaki nga ayebaki mokolo prisonnier mpo bakangi mwana oyo aya te ngai nayebi mokolo boye mokolo ekokaki napesa mbongo ndambu na mutu amonani napesi ye mbongo ndambu nabi nakopesa mbongo ndambu te mpo tokutana bakwe ebele opesi mutu mbongo msomona mutu yango boye mbongo bameli combien de fois bameli soko bimisi visa ntango ekokali parti mosusu naye kopesa yo mais naye koyoka mokongo so babengi nga nde nini alo zala topase yo mutu mo boye ata nimero ya poto mutu aobenga nga boye aza na Toulouse tosola na Claudia aza aza na Toulouse donc nazokende kopesa bango mbongo na bango betikalaki nakozwa mpe mutu mwana oyo bayelaki ngai donc nzambe bakokanga yo na likambo boye me kokanisa te nzambe akoti kokanga likambo wana bakanga vi na yo bakanga bomoi na yo yo kobengisa ndeko no te yo kobengisa mwana no te yo vi ne kozala kaka bongo ata osimi mbongo kosala eloko moko te me rêve na yo bulaka kozala mutu me bakanga yo na cerclage moko ya blocage moko boye ya prison moko boye balatisa yo bilamba libabe balatisa yo bilamba freinage mais rêve na yo eza nzambe akotombola yo Joseph awuti wapauti na prison ntango bazwa na ye bible ezotalisa biso na livre ya Genèse 41 na verset 14 bible ezoloba na biso nini tina verset 16 bible eta soki Joseph Pharaon azopesa ordre ebolongole na bilamba baprisonnier amen amen toza na ligne bana nzambe akopesa ordre mokolo ezali ye moko pena ange akiti okende kolongola mwana nanga bakanga ye bafrena ye balingaka te le bakende liboso balingaka te atombwana balingaka te azwa promotion nzambe apesaka ordre Pharaon oyo bakangaki Joseph apesi ordre eboka te mandefu bolongole bilamba wana bolongola ye bolatise bilamba sika mama nzambe luka ye akolongola yo mikumba balatisa na nzoto akolongola libabe mais rêve na yo ekokokisama rêve ne peut kokisama mama ekokisama kana vie de prière nzambe na otikote ata lelo bondeli 1000 jours bible ebisi so 1000 jours epai na nzambe ezaka mokolo moko ato umeli makamune simbaka te vi na yo esimbaka te okangama ozotala bana nzambe apesanga mwana apesanga mokolo nini omona lobi kutu yo mto bando botana siko bando leka kutu oyo kotala mwana na yo namoni ser moko boye ekare ya mwana na akokisi 22 ans na ndenge lelo bandi kobota mwana akokisi une année ekare ya 21 ans après akozwa suzeni mususu mais aluki zemi banda boti mwana akokisi 22 ans asala boye mais nzambe ekopesa ye ekare ya mwana mbinga mulai 22 ans ayekozwa lelo mwana oyo akotobota azokende na 2 ans ekare comme il y a 21 ans pendant temps wana lekani azakoyeba so teke na koconcevoir
Dieu est capable. Ya kolongola yo na prisonnièrement na kati ya nzoto. O ba imposer yo même na mukongo na libumu ko simba mwana te. Dieu est capable ya bimission na prisonnièrement. Ya mabe basala yo. Dieu est capable ya kolongola yo na bilamba nyonso ya minyoko ya botutu. Ya kozanga libala ya kozanga pasi. Dieu est capable. Kanga makana kati ya Nzambe. Rêve na yo kokokisama. Rêve à Joseph ezaki que un jour Nzamba kotombola ye. Un jour, famille kofuka mele mais famille tango emonaki. Eloko liboso bazwaki nini? Tokende koteka ye. Ndenge ba vina biso bateka. Bateka vina yo, osambelaka, olukaka Nzambe bateka vina yo. Nzoka ndenge ba oteka yo. Eza na chemin mo Nzamba zo mema yo. Il faut oumela na vie de prière. Il faut kota na kati na mozindo na vie de prière. Parce que nanzela wana na komeme sika moko na olever emso akanisa ki mobali azito mwaso azaya ye lobinga na obomse na opese trône moko Joseph azo kanisa ke prison o bakangi ye nde prison oyo ekobimisa ye nzoka Nzamba azo ke kobimisa na prison moko boye na ndako roi azo se trouver que na kata prison babimisi ye balatise bilamba sika baokate suki déjà komi na kata palais royal. Ba blocage mususu zo mona ne ko mema na trône ya Nzambe et ko mema na lipamboli mais soko lingo mona bilaka Nzambe kanga na vie de prière il faut za muta vie de prière eza combat moment moko muto aza prisonnier akokoza mikomso matina vie de prière omona mikomso bolembi omona mikomso fatigue yelio ce n'est pas toi monde mulile ko bundisa yo parce que oza prisonnier na bango mais continuer kaka na vie de prière na kati na vie de prière Nzambe akopesa ordre soki Nzambe wana koteke na kati ya Pharaon apesa ordre boko le bimisa fort boko le bimisa Joseph bokate suki bolate bilamba sika bopakole parfum asukola esika neza boye parce que nana posa na solo na ye yo kutana na roi il faut zala kitoko il faut lata kitoko Joseph alati bilamba sika amen mukolo zoko lata bilamba sika mukolo zoko sepela na yebisi frère okake lelo abia atika mukomsusu biso na poto ezaka malamu komsu mabe kuna bana na tika o kuna boye lelo na krake na tele suko tabi frère soko za na mboka oyo kwa ke yebisa bana no so na mboka oyo so na kufite bo yaka poka nga papa na bino na poto boko yaka ponga mama na bino na zaka na poto Nzambe oya salela batu misusa ko sala pe kakanga mais yibo zala ka nelike boya na kata mboko frère nga na kena ko sala échange na opesa batu mbongo mutango ka na poto na pesi mbongo pe na zwi mwana ka na kata poto mais ngam na mona ba mbongo suppose wango batamboye okosala boye mais Nzamba sala ngona faveur na temps ya 2 mois ya pamba makamiso tout muto aye Nzamba aza capable ya kobimiso même bisika bakanga yo bafrena yo batia yo ozomona pena ngai nga penza o mituna ka bakeso te komisa Nzambe lelo ser na biso mo a partir Afrique du Sud abengaki ser na ye abandi kolela ya ndena zaboye ndena kufa ndena sala boye nzoka molimo na Nzambe lakisaki nini ke leki na ye wana ka bandeko na ye basi bazwiye balingi michopo ba polisi michopo na kati po anini ndenge za na fuba ba sacrifier loka ba kataki yana bango siko ye ya babikisi ye mbala moko nini komi sikoyo na leki prier kaka ya prier abisi ya na sentir moi bien ya na lobi mais tala makamoli mon Nzambe lobi na kati na leki oyo que na kati na ye talaboye mais asambelaka après chaque en Afrique du Sud maman abana misato mais balingi ba sacrifier na bandeko na Afrique kaka na famille tata na Afrique kaka ba sacrifier biloko ya kati da basi balingi ba kondo bebisa ngo mukili oyo kokoza lozo sambela mais ye baka yango monda molili ba koko bundisa yo kotika Nzambe te kotika Nzambe pona mutu te o wana betaki baku mama toza ba famille différent ba famille na ba famille bana makam na bango tanto yo bika kala mwanda ba prière au salaka tanto na mwanda ba prière o bikisa yo ndoki pa lia ya kotala te poza mwana ye ndoki pa lia kotala te ke yo za ya na ye ndoki pa lia kotala te yo za leki na ye ndoki ya kotala te po yo mto lati sa bango ndoki ya kotala te po yo mto bongsa ye moi si mo lobi avandi to vani na ye après prière lobi dimanche mo bala tikeli ye 5 mapango mobala tikele 5 mapango na Gombe na limete awawa pavi ba utosomba ya sika ya 7 pièces ya munene
mobali akufi kaka awa na maladie ya coronavirus. Siko fami mobali kaka ntango bakundi kaka ndeko oyo balobanaka te pendant 12 ans ayembala mo pa mwasi pesa babuka lupango ye patali ayebi na ye te nzoka bana mapango mosusu oyo asomba ya gombe atia na komba mwasi oyo mosusu asomba atia na komba mwana oyo mosusu atia asomba ya bango mwasi atia mama na bango avandaka mais oyo mosusu wana mwasi atalika abite oyo nakozwa lupango ya njili azwi lupango abuka njili ale apesi ye azwi ka abuka lupango na ye ake na babiloko ya ndeko na ye nzoka yebaki te ke biloko kutu mosusu eza ye ayebi te alobi omoni soko teki memi mpo na ndeko na yo zuwa bana na nga bakozwa ngo te zuwa nyonso biloko zuwa bazalaka koyokana te pendant 12 ans mais ntango basakrifie ndeko na bango aye kosengaka abuka lupango mama kangama na nzambe nzambe aza malamu ozobunda prisonnier wana balingaka okufa bayini no bazolinga yo kufa mais kotika te bayini na yo basepela mpo na yo David azoloba babi nzambe kotika te bayini na nga bamikumisama likolo na nga kolinga te bato babundisaka yo o bakango na prison bamikumisama omoni tobomie na prison tokanga ye tolobaki nini ata azobondela te libondeli na azolela te ezosimba te ata nwana nzambe apesi yo mposa monene likambo wana te yebisaka kaka nzambe kotika nga ata mokolo moko te bayini na nga baminetolama likolo na nga bayini na nga babeta tolo bana bake tolongi ye yebisaka nzambe liloba na ata butu moi nzambe kotika nga te na bitumbo mokolo moko moyini na nga loba ke alongi nga pardon Joseph aza kolela na kati na prison aza kolela nzambe atikaki ye te nzambe atikaki ye te parce que ayebiki rêve na nga rêve ya mwana na nga nakomema ye nakende kotika ye na bilaka ya ndoto na ye mama nzambe aza na kapasité amema yo akende komema yo na bilaka ya promesse na yo nzambe aza na kapasité ya komema yo na bilaka oyoyo likambo yo ozoluka nzambe amema yo nzambe otiko te okende kokufa mama seliba nzambe otiko te okufa papa seliba nzambe otika yo te okufa mpo lobi nana obengiselo bana na yo nana yango lobi akobengiselo baleki na yo nana yango lobi akosalisa yo likunzi ya fami nzambe otika yo te mais le secret Joseph même azalaki na kati ya prison azalaki kokumisa nzambe mama ta lelo oza na kati ya ndako na ozotambola oza na bitumba famille ekanga eza lokola prison kolemba nzambe te kolemba vie de prière te kolemba te nzambe ayebi rêve na yo kokokisa longola barêve ya négativité longola barêve ya captivité makanisme ekangama ndenge ozomona ke ezosala boye ekosimba te ntango bapasenga na bisere obike yana rappelaki nga banda bomwana no balimusa o bazemi na kata libumu oyebi ke yo bakombo banda na banda bomwana ser e bon sikoyo nzambe pena pesi explication tala makambo surtout bongo lelo penza ozolela yo kantike kolela no yango nde muto ko pousser nzamba salela o kanisi kolela na yo ke bayini na yo bakoyoka mawa tukutu bakosepela bakoloba tala ndenge tolelisi ye tala ndenge tosali akomi kobanga meme na moma pasi mome ezosimba te kobanga te kobanga te po lelo ola na mabele kobanga te lelo po na ndako nozangi kitya malonga kobanga te po lelo oza na mosala te kobanga te po lelo oza na mokanda te kobanga te po lelo nano osimbi mwana te estce so na osimbi mwana te balobi ke yo obota te sere na nga nene abota mwana lelo aza so akende na 23 ans yango aye lelo ayekolanisa mwana année prochaine lelo mwana aokende na 2 ans mais écart atikalaki na makanisi na ye ayebaki susu akoconcevoir na makanisi na ye ayebaki susu akosimba mwana bakoko kango na prison za na confiance en nzambe Joseph ayebaki nzambe ya bakoko na bango Joseph ayebaki nzambe batata na bango yeba yesu yo sambelaka yeba yesu yo lelelaka yeba yesu ofukamelaka mema te ezosimba te ata ozozwaka salaire mokie yebaka ngo kaka na salaire wana yebaka so baloba mbongo nange komata te ngana kobanda kokanga ndenge nini likambo naza mbongo te nana mbongo te mikolo mpe nana mobulu me nana mbongo na sina comprendre ke ntango mikolo mbongo eninga mata ntango makambo eyelanga turo soki baye mbongo eza te donc c'est so bato bakanganga na prisonnement toujours soki nakomi na kalikili mbongo emata likambo eyaka turo so babi likambo eza na kopimisa mbongo te mais nazokanga nazokokisa rêve nanga lobi so nazalaki na 1000 nakoma nango 5000 mpo lobi nakosala boye nteli boye mwana ya nasalaki wana ndenge nabengisa sere nanga ntango nakomaki na montabo likambo moko eyelaki nga nakoma sombaki eloko moko expérience wana rêve wana na expérience wana ekoki koamene yo kokisa rêve na yo mais soki bazwi bandeke batio motema mawa
omona likambo ke ye po akina mbongo bimisi lobo tikali siko mbongo wana oyo bimisi okanga su pendant combien de mois okanga su combien d'années nzoka bango ba prisonnier tango wana kata prisonnier bando tindoka makambe komela kayo omona miso akina mbongo mo lobo ngo matisa olobi te miri wana nde na tonga loko na buka na sala bo likambo ke ye o déplacer alo sala bo ezate bana nzambe lingo kokisa rêve na yo kokoka amen hein Amen. rêve na yo kokoka kokanisa teke bayinoka bakotikala neti bango nde mutu baleki nzambe na makasi bango nde mutu adesida satan adesidaka te adesidaka na mondi na ye ya bato baza na kindoki nga satan akoko depo nga ndoki akokolonga nga ata na ndoto te ata na pongi akolonga nga te mpo nalingaka satan te ye mpe alingaka nga te donc nga na ye na bato na ye tolingana te nga na motema te yesu ndeko na bolingo wi yesu ndeko na bolingo wi na ndimi me nalinga ndoki nde na milinga nga moko ndoki afrena vi na nga ndoki azongisanga na nsima il n'y a pas de relation entre lumière et de ténèbres nga nalinga ténèbres te esimba te parce que bandoki o nde bazongisaka bato nsima ndoki obanda lontaka abloka vi na yo oye na poto obanda otala mikolo ekokisi moninga moko boyaki ne nsima loba akomi na bana 6 akoma na bana 7 yo otala mwana te banda nzambe apesaki yo boye eloko moko te okotala baninga lo banda boya na bango bakoma na bapermis bakamini ya bien yo babloka batyo na prison moko boye okotala baninga lelo bakoma na bandako ya bien yo ka mwa ndako moko ozalaka nango ya 2 pièces lelo ozalaka nango bafrena yo bayebi ndenge obongisaka ndako soki moto topesa ndako kitoko akomona neti akomi boye siko nga mpenza nde bofrena vi na nga ndoki amoninga no te kama na yesu masiya rêve ndenge ekokisama bato na bazongisaka bavia bato nsima bato wana bazongisaka bavia bato nsima basaka bato ya confiance te biso tozalaka na moto ya confiance eza jésus toza na confiance kaka ya jésus babebisaka bavia bato bazodétruire bavia bato omona moninga bwaka na nzela moko lobi ya nasombaki lupango wana na mayamaya natongaka ngo boye koma boye otala yo neti yo moto alibabe te ka bato oliaka na bango ka bandoko obetelaka to lotina bango nde bakango na emprisonnement awasala eloko te awakende liboso te bazwa vi na oyo batekango nde batekaki vi ya joseph mpo azala na prison moko boye asala likambo moko te boye mais yo rêve na yo ezalaka lobi na ozala motu yo moko yo bacourage na yo ke na bacourage na nga na moki oyo na okanga lobi na osala likambo monene mais famille ya joseph bateki joseph parce que toi empêché kaka rêve ayebisaka biso ekokisama te bitumba mosu eza eloko ezobundisa eza rêve bakobundisa memi bazomona kaka moto oyo lobi ye ndenge aza wana akokoma ata paster te ye akokoma serviteur te babloke yo tala lelo baeglise ozomona baeglise kaka ya paster mo boye omona aza ya ndoko omona plein kende na eglise ya motu mo boye asambelaka nzambe pena ya solo omona kuna miso mpo bobondela mikonzo bato bazala ebele pasi mais kende kapa bono kaka baza 10 000 baza boye kuna siko bato mpe balinga bisika ndenge wana omona kuna nzambe azosala kuna nzambe azosala si reni moto azosala mais yo na bango bokendeli felo te nzambe ngala alandaki mateya olandaki révélation te mais olandaki nde mateya olandaki nde mpo monaki mpo miso etalaka oyo ezongenga mais etalaka te oyo ezongenga te okendeli felo omona okobakisaka bapasi tala bafami yango lelo tobotama sere azolela bi mukili makambo nabi mama mukili makambo mukili makambo mama mukili ya makambo mama mukili ya makambo ngape na leki na bango asuka balibali yanga nabi oh mama yo komi mama bana misato ozotanga ka ozaleki asuka to komi mama to eza makambo fo bunda na minute olongola kolela na minute kanga siko bekritique ya nzambe bandako siko kolobaka écriture contre écriture na écriture na bango balobi yo kokufa na écriture ya nzambe yo talisi bango lobi éternel est mon berger tango bazoloba bakombattre otaki bango puissance 37 éternel combat ce qui me combattant bato balobi nga na obonga te nzambe momekoki obongisanga écriture si écriture parole si parole ezasomaka moto olela omona boye vie ezosimba te otalaka bango no bandoki babata lokuta mpo bango moko tosatango aliaka bango soki bapesi bato te ale yo moko folekana mais biso mokolo moko te yesu akolia biso yesu nde akopesaka biso kaka ngolo akitisa so ngolo akobatelaka biso na makila na ye ya omoni yesu aza merveille kolemba nzambe te mpo lelo ozomona neti ka na wumeli na bapasi oyo ndenge naleli nzambe te tika mama biso mpe tobetaki ba 12 ans 13 ans ozotala boye moye kuta kobengisa ata mwana eza te me nzambe alobi yo ozotala lobi ezala meka omoni na ndambo oyo opesi mokolo eza na komoni solo okumwana namopeleke natala mutu aye osisa no mbongo te
ozozwa mwana yo ozopesa bango mbongo na bango bayeli yo na poto bayeli yo mwana zwa mbongo bapesi nzambe so nga sala faveur abimiso na eloko moko ekangaki yo okama mokolo mo oza koconcevoir tokomi na zemi oluka si komona banzambe nzambe atata hypocrite mutalukuta tala hypocrite mutalukuta na salele po ayebake na esisaka mama Chantal toi na ligne amen hein bana nzambe soka lobi asali leloko mo boye omona okamwa mais ntango yo ozolinga ozopesa nzambe abi hypocrite mama esimba te eza na confiance apa nzambe linga nzambe ekangama na nzambe atikaka bana na ye te mais baprison babongisela biso mama na nga te moto akodeside mpo na nga papa na nga te moto akodeside mpo na nga ndeko na nga moko te ndeko na nga te tobotama libumu moto koli toyaka bana soso bana libata so bakoli moto na moto akomaka na vi na ye mais nzela yo te so okokoluka kindoki tozwi mobali na kindoki alie so kindoki tozwi mwasi na kindoki tokenda kolia biloko ya bato ozwi kindoki nombo oyo obundisanga ngo olonga nga te malamu jesango to ngai moto nalukaki to ye moto alukaka nga banda libuma mama parce que azoyebisa Jérémie nga moto napona ko na libuma mama soki nga nayebi naza moponami ya nzambe apona ngai te na kimokolo naliaka batu na boma batu naye kobongola motema te na bande eponami banda na libuma mama nalingaka yesu banda bomwana na ngai mais si les erreurs naza na baerreur soki badefu nazalaka nango mais eponameli aponanga donc nde aponanga naza na ye nanaka na ye baotikala kolonganga te baotikala kolonga yo te kokanisa te ata makambo ezosimbo te ate ozomona neti kaka nga pasi ozobeta maboko ngai boye babebisa ngai mokongo na ngai o nzoto na ngai te mama wana nzambe kuta azomeka yo nzambe ameka biso meme na ntanga maladi amen nzambe amemeka biso me makambo tu eyaka na kati ya vi na biso eza komekama meme Joseph ntango azalaki na kati ya prison ezalaki komekama Paul nasila na kati ya boloko bazalaki ba prison mais bazalaki komekama mais bazalaki na kati ya prison bazalaki kobondela nzambe mais Joseph na kati ya prison nzambe nzoka azobongisa fona mema na rêve mais na rêve na ye na talisaka etango azaka na famille ke bandeko ne bakofukamela ye mama ndenge nzambe atalisa yo na bandoto na makambo aloba na baprofete na basali ya nzambe kokokisama kokanisa te umeli mama kolanda batitre ya bato te kolanda te esika eza boye faites confiance à Dieu linga nzambe fais confiance à nzambe esimba te nzambe atikaka bana na ye te kangama na Yesu Masiya mama nzambe akokangola yo nzambe akobimisa yo nzambe akobimisa yo na bisika bakango na bisika bacha yo nzambe akoleve yo akomota muto tokanga banda ya jora permis ta du permis bakomokama yo na jipa kitoko muto tolobaka penza boye ya kosimba bebe te bayokuto peno simbi pena babebe nozoseka pa isika kotala bite sata kosala biso ya bana na nzambe topartageaki na kati ya livre ya Genèse chapitre 41 verset 14 à 16. Tu partages dans le livre de Genèse 39, verset 21 jusqu'à 23. Nzamba otese biso ke frère na biso Joseph azalaki na kati ya prison mais na kati ya prison na ye azalaki kaka na bilaka nzambe na kati na ye ezosala eloko moko ezosala ezotake bato misusu mama amen hein? Amen. Amen. Donc na kati ya prison ezalaka na eloko moko okoki kokangama me bilaka nzambe ozali kaka na kati na bilaka na yo bilaka ya nzambe epolaka te bilaka ya nzambe epolaka te bilaka ya nzambe ekotikala jamais kopola bilaka ya nzambe epolaka te bilaka ya nzambe epolaka te mokolo moko te bilaka ya nzambe kopola Il y a 4 participants dans cette conférence. mokolo moko te bilaka ya nzambe kopola Je vous annoncer. mokolo moko te bilaka ya nzambe ekopola na kati ya vi na yo mokolo moko te bilaka ya nzambe kopola na kati ya vi na yo meme ozonyokwama meme ozomona pasi meme ndenge yebaka na kati ya pasi non oza na kati ya bilaka na yo ndenge ozotambola oza na bilaka na yo bilaka ya nzambe kangama nango ekokisamaka eza rêve na yo oza na rêve na yo ekopola te rêve na yo ekoleka bongo te me yebaka rêve na yo ekokokisama nzambe alola pambola yo nzambe alola sunga yo bilaka na yo o nzambe aloba na yo ekokokisama kolemba te kobandone te kozonga nsima te
kangama na nzambe bilaka na yo. Joseph na kati ya prison azoyeba te ke un jour akende kokutana na roi. Joseph na kati ya prison azoyeba te ke mokolo moko baopesa ordre bakolongole bilamba baprisonnier. Joseph na kati ya prison azoyeba te ke un jour moko akokoma mokonzi. Ndenge lelo yo prison oza nango ya bapense ya bacaptivité ya makambo nyonso oyo ozalaka nango, me nzambe mokolo ezali akomema yo na élévation moko boye eza na kati na yo. Kofatige te kolemba te mpona betape ozolekana nango, mpona bakombo ozolekana nango, okanisa nzambe atiki yo. Nzambe atikaka bana na ye te. Fais confiance à Dieu. Ndenge Joseph asalaki confiance na nzambe malgré bakombe elekaki ye, bakangi ye, banyokoli ye, babeti ye, bamemi lokola esclave, ake kose trouve bakoseli ye makambo, ake na prison, babeti ye baprisonnier, basali ye makambo nyonso, me nzela na ye aza kokende kaka na sanduku ya motu na ye ya bilaka na ye aza kotambola nango. Mokolo moko te sanduku ya mikumba na ye koyaki asimbaki yango parce que ayebi ndenge nazotambola na sanduku ya bilaka nzambe eza na kati na nga, promesse ya nzambe eza na kati na nga ekokokisama. Nzambe alola pambola yo, asunga yo, kodécourage te. Oza mwana bilaka, oza mama promesse, papa ya promesse ya nzambe ekoka na kati ya bomoi na yo. Boboto na kombo na Yesu, amen. Amen.